Koffi Olomide akoti na mabele ya Kamba. Monoko elobaka ebele mpo ebetaka libaku. Omoni? Star amemi communication ekoti eloko te okutanaki mbango koteya mpo spiritualité koniata yo kobongisa ekeko mingi obuki ekingo aa na chance moko neti satan azwa na bible linga nzambe meboya satana mpala satana kaka ozobwaki libanga de genèse apocalypse bakoma bakombone na bakombone yaki yanke démon moto mabe bakombone yaki yanke satan tous les kombone na bible mais kombo sika te ndo ateyi vérité eza te kombo ya mukuna aloba vérité eza te kombo ya pote mutombo nga ntango nayokaki oyo batindeli nga mpe naluki nayeba eloni aloba ti sikoyo oyo ayebi yango ayede nga tika komisafishaka na makambo bato bamona yango gu te nzembo aliputa eki nzembo papa chéri bayimba na faliti akasi ah, papa fali première fois ayemba nzembo na liputa na kinshasa bo soza comme papi tobeta na sika loboko ti mbongo to liputa na kabelaka ngango babambaka soki sisa soki wisaka na lia ti omonaki mbanda na ngai Nana seke. Tana mbanda ngo. Na voiture, mbanda na voiture. Atala mbanda na voiture. Soki eza na nini akomisi nga fier. Esinga mwa fier. Yango oyo congolais ya bongo ya bongo yango te camion. Oyo ya Benzema yango bona oyo defense nini. Mais oyo Porsche te. Yango oyo BMW Z4. Ah. Ouais. Ye jante grise nga jante noire. Lakisa sikoyo esika bakomi te totala nde écrit oh, kasi namoni so bamentionne nde tokoyeba mais yango nazoloba no bafongoli porte na bafongoli porte okanga foto yango bon kokanga bafoto kaso ti mais lelo daju fo abeta na poto papa chera abeta te mais daju bazokumisa nani apesa ye nkombo afula ye mpo esali bongo obi mutu vie jana natikila mbongo amema na poto lelo aza nambe wana na poto atikila vie jana natikila defao mbongo ngai nde nakesali fo lifanto na ngai ya gims moto akende na poto jana vie defao nga aza victime ya makambo ya bacombattant vedi na makambo to bavictime bayalaka victime nga aza mwana mécanicien nazwi visa france combattant bonaya mondelo ayebi ngai te apesi ngai visa france papa chéri leader na ngai mosaka akende france mais combattant abingi ngai ake france te alukela oyo mwa asala esale bien parce que nazokaka bato bagangi eh. oh. omoi mpe batindeli bakomante mpe benga eh. Congolais ko hmm. soki mwana classe me babengani na ekole te batya bafoto na ekole atanga lisusu te oh, asepela mamo ye moko na mundele bo koma nakama na mundele parce que sepelisa ye mwana na bafanatike bagangi omona na bapatron na bato bazokumisa yango mwana mais alobi nini kaka ye ye moko ba ye yango mais azobeta banglais yo banglais azoloba wana te mais na minute oyo aleki na impact quand même ozondima aleki na succès na kini tozwa mpe bango te bayaki yaki makolo abazombizombi bafwati tabanie batetela aza toko eza bavoyele bavoyele bagangi etikali a etikali o timko bavoyele osila esili yaka a e i o u mais nga proverbe 25 ans. You are standing like the world. The street the of March. Thank you very much. I am people. Ba supporter bagangi. Nga voiture mona mo kasi na poto te yaka nango awa lelo na Londres tous les voitures ya diesel ekiti na barange ekomi ba 2000 dollars, barange oyo ba 50 000. Oui, bapekisi voiture ya diesel na Londres. Tous les voitures ya diesel ekiti ya baprix, bacamion na bacamion ya 50 euro, ya 50 livre ekomi mpo balingi te bapesi yango délai fo elongwa. Donc okama mikolo babiloko ya badiesel ekoki bana Londres bakobwaka yango awa mpo ekiti ba 2000. Omona nuit range 2000, infinitif ya danger 1800. Sikoyo ntango ekokita likambo te ekiti na mboka na bango, yaka nango na vei na pa na bino na Kimvula de Kimvula numéro 22 to ndima yo Matadi ayebi makambo wana te na boma. Mbwata aza méchant, bana babeba lupango na bango aswaka bango. Mais okotaka ekomi libokangi mokolo azawa te na zamba boya de bongo moko abungi ongo obenge na siffle osambwe okobenge na siffle neti nzoka siffle osiepa makaku abomelaka baninga okosapelaka neti wa nzoka siffle léopard alukela mwana soki abungi. Donc lelo soki abungi na zamba okomi zoba neti olamusi balinga mpa ona okende mpo mbolo baluki te. Aza koto. Mutu moko aza epuis mosuni oyo na tolia te, mosuni ya bilamba bo oyo nde mosuni ya sika, mosuni na ketch. Ah, makako alina alata boye te devali azokamwa taka ava mbolo soka lili aokamwa aokamwa nana leloka boye te. Ah, ata ezo chaine tabi oh di oyo nyama ndenge abandi na bato. Tozwa discipline nyonso eza na Congo awa, tobimisa yango libanda, tosala loka tongi tosala concurrence. Bomonaka musique nte egani, tomeka bale te. Na mondial score ya moke 8 à 0. Obike moto oyo apropulsa ye amona star eh, vie Djanana. Mais Djanana, vie Djanana atanga kombo na musique te, alingi bana batanga classe. Obi moto apropulsa ye atanga kombo na ye, ntango atangi kombo na ye ecommunique, amemi atanga kombo na amemi na bébé, amemi aza bébé na 0 mois soki 1 mois, amemi atangi kombo na ye na disque na mama na ye. Nayebi ezalaki Koffi Olomide na JB. Vie alatima après Daida mama na Dadju aza na 1 mois, 1 mois wana JB na lancé. Kasi Daida mama na Dadju te na TH wana 1 mois. Unité moko ebima na mboka na biso Congo. À partir ya unité tolongo na mabe komo ya. Unité comme na Ibu, moto asalaka honoré Ngbanda combattant. Après Ibu tozoi kuluna te. Lisolo tosololaki nga na yo na kati ya jardin, molongani na ngai. Oh, oh, voici les hommes de Dieu sont venus pour honorer notre mariage. Oh, molongani, ah, I love you, Dad. Oh. Eloko oluka lelo na mokili, ozwi libala se na nguya na ye. Eloko oluka lelo na mokili, ozwi libala se na nguya na ye. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e, kasi omonaki ete azuwa ya ye mosuni, oye kokela Eva, elekaki malamu e. Bino bato oyo boza na posa botinda biloko na bino ekóma na Kisasa na ndenge kaka botieli, bohésite te. Agence eza kaka moko, JB Service ya José Bayila. Agence JB Service ya José Bayila, ye wana azalaka mundele te, azalaka mutu mwindu. Na moment ya confinement, JB Service amemeli biso biloko na biso na mbula moko. Conteneur ekoki koya 6 fois, 7 fois, 60 fois. Agence na Europe mobimba etikala kaka moko, JB Service eza na Reine. Banimero ya kobenga yango wana, kobenga JB Service eza kosala mosele awa na Kisasa. Eza bongo place ya kobunga te, na Sainte Thérèse, na nsima ya station, mbala moko oza mobimba afasi na yango la police. JB Service eza wana. Bana biso toza kaka na Kisasa te, toza na Angola, toza na Braza, toza na Mbanzangungu, toza na Matadi, toza na Boma, toza ntina lesti. Bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali, biloko eye te, ekomi nakezwa ya ngai. De santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na baproblème ya bahémorroïde interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire, awa nde bisika nasechaka baplante, banzete, bamakasa ya ndenge na ndenge. Depo na nga yango oyo, esika nasalaka baformule na basolution na ngai. Merci na équipe mobimba ya Maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue à votre grande émission, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça, tout va avec Yves Ipan, Tosa, directeur des efforts, l'Afrique avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo DSA40. Voilà, nous sommes déjà avec Blanchard Moussaka Saka Saka, Sergio Ramos, tous en awa, donc sur la merci à toi, Mika Badjinde derrière la caméra, merci. Merci na maman Emilie Nzema Motema tous Pepe la maman Likelemba et Billy Muka Fondation Tosunga ba veuve orphelin et na bosani te grand frère propre Jean-Robert Kalala le savant de la RDC la force Kati Motema ya maman na biso Nicole maman na parfaite à Paris na bosani te Poupon du bon na kati ya Canada mon ami Bambo Tebele qui c'était le futur hein? En tout cas avec toi ma solo kitoko merci na maître Wazi donc Wazi Wazi tozani à la ville ya Kinshasa déjà ezosala biso plaisir mwana poto ya solo solo maître Waza esali biso bien maître Waza maître Waza kitoko to Blanchard Mosaka boni santé na yo ya papa chéri et puis mikolo tomoni déjà séance répétitive ezongi en forme parce que ba métro bazongi eh, bana ma ebele balongwaki longwaki bazongi voilà. Ah ouais, santé na nga bien, merci na yo. Si pe promo 243 code ya mboka na biso yango bolandaka biso. Donc euh, musique eza kitoko. Euh, tobeta concert déjà 50 $ américaine avec papa chéri na Rotana Club. Ezolasaka force artiste. Mais après yango abengaki biso bino. Bobisa producteur na ngai azobetisa nga na malebo na kitambo. Akitisa prix mpona na besoin namona na peuple na public nango ya suka. Kasi na communiqué ya producteur atia 50 $ bino. Tia nga 20 $, na tobeta 50 na fona beta 20 $ namona public na ngai ya suka oyo encourage alukaki mwa 20 na ye me bato mbongo mpe bayaki na bango ebele epe bandaki na concert na Guy Menga le baron. Akangaki temps bambi biso soki 5000 $ lokwa mpeki na mabele na ngai honore nga susu abi na compte ya Mosaka napesi 1000 $ bamisi bamelaka koka na compte ya Mosaka. Après avoir kobima soki 7000 wana Guy Menga le baron bogos. Mais pourquoi ebongo? Pourquoi ebongo kaka na compte ya Mosaka? Parce que papa chéri alobaki toza na commune ya Mosaka. Alors nde toza wa moto akosomba masanga to bamisi bamela kombo na ye Mosaka mpo toza na commune na ye, faut Mosaka honore commune na ye. Asombaka babembe, asombaka bajipe, azwaka gimenga be Mosaka. Nga mpe na mwana ngembo menaka na poto mais napeka mwana kitambo ata na change makambo na nga. Alors na compte ya bana ngembo na offrir bamisi 1000 $ bamela mwa bière na bango. Oyo yanga apesa ngai elekaki mbongo wana yango mona alobelaki te. Merci papa chéri, omoni kaka parole alobaki etindi nalia. En tout cas provision ekotaki na ndako kitoko, nafuti bon, nafuti pale eza ndenge esalaka biso parmi ke parmi nde tozwaka bambongo na nsima papa chéri. Voilà. Opesi mpe mwa mare mbongo ye akolia na Belgique. Ye ya mamba bacompte kaka ana virile ka. Voilà, ça c'est bien. Nabete lisolo non, papa chéri alobi parole mo nsima nango nabe nale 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 gimenga mpena naliaki. Voilà, ça c'est bien. Oliaki, oliaki, tondimi oliaki. Connaissant Nzambe asala partie mo na Bible comme na l'église comme na témoignage so asali kamne toloba mambo asali bogimenga asali eloko ya kilo bon abi aza mona kitambo malgré bamakambo na ye minene minene akoma nango lelo akoma na société na ye mais aza mpe mwana kitambo. Alors l'honneur wana ndenge bafiston mwela après wana mpa mataki fiston mwela baagence ya transfert ebele ozomona mona na Congo awa oyo tozwa mbongo na 2 secondes. Fiston mwela te mwe mwana ngembo mpe tobandaki kokende baconcert papa chéri ensemble à l'époque. Donc lelo mpe ye mama papa chéri abukana ntongo agimenga sisi fiston mwela mpe so amati tobanaki ntango moko atoki na honneur po papa chéri anoraki biso abeti na commune na biso malgré tolongo commune nango mais eza commune na biso pa kuna motolo ebosanaka te quoi. Voilà, ça c'est bien. Alors c'est assez répétitif. Kitambo nyonso maternité kitambo po na bana bandala na bana kitambo biso tokotami na maternité kitambo. Bato ba 82, bana ba 82, 90 continuité wana nde bango babotami na 82 ti lelo babotami baclidex 82 ti na se bato wana biso tu tobotami na maternité kitambo parce que maternité kitambo ezaka na couleur so ozoleka na prince na liboso nango mais na nsima nango couleur ya te eloko mima otambola elamba liboso na nsima elamba eza te. Do biso mo bana kitambo tomona biso mamba leta biso bato botama wana po bato tu babotami. Boza na malare. Tomonana po mwa 1000 francs carrément 1000 francs biso tosango couleur esa biso bien quoi. Voilà, ça c'est bien. Alors séance répétitive tomoni ezongi vraiment en forme et papa chéri ye moko c'est temps akomi mpenza kozwa baimage kopublier kotinda mpe bana mai basala comme d'habitude ya kolekisaka lekisaka na bachaîne. Alors pourquoi comment le métro? Namoni métro ngoma aza wana azongi ndeko na nga koko donc abengi bongo mpe zakoko ye namoni séance répétitive yango ezongi vraiment comme il faut. Alors pourquoi bo Bopesaka bajournaliste chance te ya kozwa barépétition na bino nde tomonaka Werrason apesaka bamusicien mosusu, Koffi Olomide apesaka plutôt bajournaliste mosusu, baFally, baFerre, baHéritier Watanabe, baFabregas, bandeko ebele bapesaka bandeko mwa chance. No bino, c'est un peu rare Papa Chéri apesa opportunité na bajournaliste baya kozwa répétition. Te, apesaka barépétition biso ezalaka, mais biso sikoyo tozalaka na problème moko. Toza na deux bana ya palais mpe topesaka bango image wana, bakabolela bato ya libanda. Leveli soki bango baza na avantage, bazwa ngo nanu mpo baza bana palais. Bibi Kapinga na Roger Ml, Roger Ml na poto, Bibi Kapinga aza. Soki tozwi image, towelisaka na bango, bazwi nsima basali bapandi, parce que côté ya marketing na biso na libanda, na makambo ya tali kofilme, eyaka na Bibi Kapinga na Roger Ml. Alors Papa soki aza moto ahonora parole na ye, ntango baki bino mibale bozwaka nano, bango nde baza na avantage ya kocontrôler équipe ya bino, ya babino, parce que ndenge oza makambo ya kopanza image kolekanga ngai bikaka koloba. Donc voilà, neti so binanga lelo intégralité ya nini no na nini no, okopesa yango motu te. Il faut respecter motu wana. Eza te intégralité napesi motu te, bango 800 personnes bazwi te, mais bazwaka na bango. So te na concert tobetaki na Malebo, tant Papa Chéri azomata, plus de 10 caméra mataki, eyeka ya Bibi Kapinga te, balende BCBG bamataki, bato ebele bamataki, namonaki wana. Voilà. Voilà, ça c'est bien. Merci Blanchard Mosaka. Toyebi ozalaka analyste ya makasi. Tomoni ndeko na biso Boketshu amekaki komenacer to mpe koloba mabe, kofinga bandeko ya Kimbangu. Une fois toye komona encore ndeko na biso Koffi Olomide na minute oyo ase neti moma tozosolola boye, aza na Nkamba. Nayebi te analyse nini okoki kosala directement kofinga Boketshu, kofinga bakimbanguiste. Koffi Olomide akoti na mabele ya Kamba. Est ce que ezali une façon ya koloba ke bato bazobosana Papa Kimbango si rapidement, bazobosana oyo azali bongo moko baprophète ya makasi ya mboka Congo, nde bakomi kofinga bakimbanguiste? Et voilà, na basasi wana. Otelemela mingi ka ya Tsuke Lipasa ya na biso Boketshu premier, monoko elobaka ebele mpo ebetaka libaku. Omoni, omoni ye moko bake nalandaki bakingi babeta mama na nga tula mama biso abetaka miziki te, mais lelo okomi ti omemisa mama bere. Tika komisafishaka na makambo bato bamona yango gu te. Comment kope bosala nga loba makambo ya bacombattant teke na victime nango? Nazwa visa France, nakenda te, mais moko bango bazwaka visa, bakendaka. Nga aza courage, mwana mécanicien, nabundaka vi nanga ndekendeke, comprendre. Donc bokokanga biso Congolais moko aza na suprématie, aza na pouvoir absolu devant Congolais mosusu aza te. Biso tutu Congolais spécial. Congo ayaki stérile te, abotaka mwana, ayaki abota garçon unique te, combattant te. Congolais abota biso, Congo abota biso nyonso. Donc moto wana baparole sur moninga, bainjonction sur moninga aza te. Sikoyo bacombattant babimisa yango neti bongo, bango babimisa neti bamindele bakuta bango, bafrançais bakuta bango na France te. Bino bakuta mabele ya bafrançais, comment bafrançais babisa so visa? Bafrançais bazoloba te, bino ozonga bopesa so baloi, nsima bokopene na bafrançais. Non, bozoboma Tchadien te, bobomaka Congolais. Mwana asali mabe, ntango bakelongolaki pampers na pembeni na toilette kuna, babwakaka na mwana to pampers ya pamba. Alors tokobwaka bango te, babandeko na biso. Bango bazosala nde bayebaki bazoboma culture africaine na bani na bato. Tozwa discipline nyonso eza na Congo awa, tobimisa yango libanda, tosala loka tongi, tosala concurrence. Bomonaka musique nte egani, tomeka bale te na mondial, score ya moke 8 à 0, score ya moke comme eloko match ya basket, 13 à 1 eyalaki, 12 à 1 eyalaki boye te. Oyo elaki mpo bajudoka totinda mpe na poto, bamaître Tshoura Mboma, bogos alataka danger, médaille eteka, change baveste ebele na bakare. Est-ce que totindilaki oh bule maître Tshoura Mboma, mutu na tosoa chaque jour wa mutu na ngai nabenge bogar, alataka bien. Bogar meilleur mona suka. Nakofinga kozala baloba no toya kitoko vipano bogos te. Kofingaka nini mabe? Basangisi na lokuta, babeti yango boye te. Mais soki moto azoba boya minoko, bogos maître Tshoura, mobali kitoko, bel homme, alataka bien, abundaka. Nga soki nandakaki flatte, il parle très bien. Mosu tolobaka très bien, bato bakumisa so tolobaka bien. Soki te so na lipasi, onoki aloba bien, omona okomi okomi mpo olandala ngai nde olande trop, mais namona na suku achange face po ye beta masomo. Omoni bakombata balobi, ah, mama azoloba neti ye moto azoloba ne kaka te ya yo moko cuka mbomba motu na ngai napesi yo mbote. Donc voilà, batika so tosala mosala na biso. Tosa eza combattant na musicien, eza kamba na ndeke nazala ndeke na mutu na zamba. Moko bazwaki nyama, ndeke akelesa bana na zala, motu mpe akelesa bana na ndako. Moko bazwaki nyama te, moto arapele ndeke kewaka nyama fo na boma yo. Makambo tozosala yango, biso yaka po tokoluka bango mpe bayaka po tokoluka bango. Batiki bafamille na Kini, biso mpe totiki bafamille na Kini. Oyo comprendre po bapapa chéri bayaka kolukaka poto, bayaka koluka na poto koleka kutu bien mingi ke baleader na so. Mambo basalaka na poto eyaka plus mieux ke bato ebele, po leader azota so na 80 personnes. Combien bato bakolia na nsima na ye? Seki azolesa, ngai nazolesa twana bato nde tokutaka mpe na papa chéri ekoma maladi. Makambo tu biso tolesa combien, totangisa combien, tozoyede combien na nzela totambolaka. Obike wana mpe parisien okoya na Kino, otamboli, olongoki evile, ozongi mpe ndako na bino. Mais biso bilongi ebima boye, yo moko omona yango. Combien bayedi ya tosala émission yango, batenami nga 2000 francs, 2000 francs, 2000 francs, bakei pai to otambola 2000 francs, 2000 francs, 2000 francs, bakei Roulage mpe pai. Na bana babike bapesaka biso mbongo. Mona Wenge oyo ya Picasso, grand chanteur, babike bapesaka biso mbongo moko na papa chéri, tokabulaka na balabala. Non, or tolukaka meloko, tozwaka ngo nsima na ye. Il faut savoir partager avec tes siens. Yango toyeba kokabula ndambu ndambu tozwi, mais bapesa biso chance. Nga zo regretter bokesi lokola babina babifile. Na nde bokesi lokola barobino mondibu ya bacontremaître na biso Ibraton Piana, contremaître ya Ibraton Piana, bokesi bafabrigas nga, bokesi na badéplique bomba, parce que babcbg, bamaison mère, balatino, ba s grave, si tobeta beta so bato na poto boye te. Mais bango bazoyemba be baoke poto mokoni, babeta na France mokoni. Soki bokopesa banouveau venu na biso na ndule, bokopesa bango temps te, bokopesa bango chance te basavoure mpe poto lokola bino, lokola biso na bino tosavouraka yango. Mais namoni de Souza ana concert kuna na poto, babloke te. Emile alias auta kobeta, bandeko ebele bazobeta. De Souza de Mingongo move, napesi bambote. De Mingongo, ya nanga de Souza de Mingongo. Santu santu. Wana wana grand chanteur. Vie na ngai yoloko. Nga aboma ngai, nalula ye mokolo ayemba nzembo oyo kolo kolo, mpo ye aza na timbre moko na vie Voloko. Bayembi nzembo moso vie Voloko, alingai yemba fa yekola ngo. Na nde ayembi plus que vie. Ayemba plus que vie ko. Donc ngai na kanda bambonge mbonge, vie ayemba mpo vie place ayemba na mbonge mbonge. Ozo comprendre? Bonjour amasa na ngai, naluli chemin de fer esimba. Ok, voilà. Ocomprendre tani ngai mbali liwa musée nde mwana kwa ba huit fois ya moko sepisaka bato. Tala mamela bana Kongo mpona intérêt ya bapaya ye ye. Aloba nanga akota studio même jour, ayembango même jour, abima, azonga deux fois te. So nzembo ndenge wana grand. Mais siko problème eza nini? Baya nanga de Souza, bamasa na biso Elias de Mingongo, Emelia, bon chanteur, bamabiala, bagrand chanteur, bamasa to bazoyemba na libanda mpo bazalaka ya poto. Bamasa nanga Celeo Scram, Fabriga, enani JDT Mulopwe, nani, Soleil Wanga, nani, de Bondo Kusa. Bakusa baza ebele. Nani, Sabati, brigade oyo tubwaka na poto, babetaka mipa. Masa na nga jonga, omoni tolo wana, ta tolo ya mibale wana. Modogo Barambwa mpe, voilà. Modogo yale, omoni tolo wana, balempela. Oh oui. Omoni tolo wana, tolo ozomona likolo wana. Nazomona ko. Na inongo, na inongo, na coin tolo wana. Soki oleki lupango ya tolo, omonana lupango ya bajonga pa ya chez Jonga, bato babetaka na poto. Donc nga akoli na ye mwana abeti ne bale, atalinga mpe na bale tipa ye mpe mpo mikolo aza immeuble ya nsima na biso, basima bajuna mbafu, nsima ya na biso juna mbafu, immeuble omona 3 niveau wana ye ti bawe Jonga lo mutu nanga babetaka pa Jonga. Mais comment? Analyse simple: bolingi elili ebeta, mais mutu ye moso ayebeta, oyebi ye te. Donc bapréféré ngai alata chemise ya Yves, mais Yves so chemise biso elongola kokóma kutu pa biso toza te, fongola chemise opesa mosaka alata yango. Vede ndenge na expliqué ombana leli ombana kowa ya nani. JB Mpiana. Babi emeli ayemba nango papa chéri limbisanga ma Chantal ya nani. Wera. Babi vraiment mabiala. Sikoyo tosala yango wana. Donc vaut mieux bato oyo bakompagnaka nzembo bayemba na bango yango, mais bakolo nzembo te. Est-ce eza na sens? Est ce que locataire akotya luwa na lupangu, kolo lupangu aza? Jamais. Akoma futa bamai, bacourant, akomozwa bambongo, bagarantie ata bino moko. Tout ça, tamba mosusu ya Bible bino biso, même la nature ne vous enseigne-t-il pas? Même moki faut ete yo respecter papa, faut bateyo la Bible te, respecter papa moninga aza papa note boye te. Zwa mbeli kotya na libumu te mpo ozoka ofobi ate yango. Bible Nzambe miboma batela mpona batela bino. Même mosusu omona bino ke comment kolo nzembo yeyo mais yayemba te, kolo nzembo ayemba ekomi ko yana baki non. D'après nga, na ndenge mabe te, namona neti bamisien na biso ya poto baza nsima mpe ya makambo oyo, parce que so papa chaka ye moko ayemba bomba na ye te. Mais fini alobaki jamais bango baza kutu pour ndula ezonga pour que permettre bango mpe bas'amuser, basala mosala. Finite kutu na kobetelo ngai na finite ano nde na tosololi mpena mingi te, mais bannée passé, bannée kulela, tonosola presque chaque jour. On a finite ya tata te. Chéri finite, oui. Pesi mbote paza démarche nini bamisa poto basalaki marche nini, tomoni batamboli na poto réunion, tomoni bavandi bango tu babule bakota mikanda na préfecture ke bazoboma carrière na biso, bazoboma identité ya Congo. Natangi eloko discipline moko na pays okobimisa ngo libanda egani yaka musique. Tomeka baathlète bakima mbangu baye après course, basi bakangi stade, baathlète bazoya bakuta na sentinelle, basi boye cross babi te, biso tozokende mpe na bato bakendaki libanda wana. Tomeka bakarateka banani, médaille eya te. To oyo tomeka bato tu bapolaka, mais oyo tomeka léopard tikolaka moke 8 à 0, match comme lokwa basket. Donc arbitre na arbitre mbuma kimi likolo bakotya no tondo, arbitre mosuku abeti. Donc alembi bapupu elembi se. Te kokika moke otondo obule. Mais discipline oyo toyokaki James Brown na ye Johnny Adeno number one na France 74, bayeta bule ya lebango na combat Mohamed Ali na Foreman. Tata Boulay sur place, Johnny Adeno na France, mais kolo Olympia préféré table abeta Olympia 13 fois par na jour et puis 30 fois na boîte nango, mais Johnny Adeno abeti yango, tabeta peut-être ya kufi esokomi nabetelaki yo mewe na bola Bercy te. C'est David na bola na Bercy te, babangaka basala na bande on est siliko bisi koti basi banda betaka bandeko so basi banda beta siliko ti moka na bomwana bango bakota ngo pampa, biso mibali omwana ndenge okota te soki otika fo kango na singa nde Davido bamonaka babercy bazenit abande so babangaka monaka papa shira abeti yango oyo tio na beti yango oyo viale tio na beti, babangaka bafali bafere babangaka biso. Sikoyo biso moko tosala eloko soso asalaka banyamaka na zamba, yango tokomosala. Oza sur mpe combat ya cage, bamusicien ya Afrique, Europe, Océanie, Amérique, Asie batie bapapa chéri mpe bakodéfendre, bazwi mpe médaille bayela na mboka. Namona papa chéri ayembi na Yusundu na Sénégalais, ayembi nde na nte Yusundu kamo apesaka kota te petit oiseau, kasi Yusundu mutu asengaki papa chéri ekoma nzembo te, il faut tosala bato bakota na studio mpo kaka komi baministre asengaka papa chéri dege papa chéri aza likolo na ye. Tokebeta na Davido na Lubumbashi, premier jour asali oyo abeta moto ya mibale, abeteli bakiti, akomi kobeta levé de na biso, akomi neti nini manzaka makoyo ebeta obeta levé de la maison mère te okesi mo obeta levé de ya motu bo Davido abeti biso levé de na Lubumbashi. Tokei Côte d'Ivoire, tozwa mewei 4 jours en levé de mewei. Omoni namoni babengisi Fali na bakasave, abeti kaka nzembo moko, bango ti bakomotali bakomosenga bisi, babosani kaki soirée na bango. Omoni namoni Ferre azwi singila, nzoka siki toyemba koleka singila. Ferre anyati singila na champ na siki toki bayemba bongo te. Donc amosi oyepa Ferre fa kota bana asala test, tokendaka bato yango nyonso, bato ya libanda bamakasi te par rapport ya misi na biso obule. Bodiamo. Diamond, Diamond. Oyebi aza nani? Oyebi aza nani? Aza comment bapesaki nga a congolais? Oui, a congolais. Mote cameraman abeteli yo. Oui, amibimisa face oyo baso baminembwe, bato bakote wana nde bakimaka. Bamama na ekima ne bongo, kasi na concert basalaki, baressortissant ya baminembwe bakote botangaka tangaka na este wana, na album basalaki, ayembaki te. Alinga siko face ya kicongolais te. Congolais. Mais pourquoi kokima? Ata rwandais, rwandais asalaka succès na nambe wana ya musique rwandaise, vie mobima bavanda na Goma te. Omer na pene bakufa na guerre. Na fête azwaka tous les fêtes ne atiaka sani, atiaka 4 sani moko ya deux bana, deux ndeko ne oyo badaya na père na mère. Botiela yango na biloko 30 minutes, bolongoli, botiela yango mpe biere nsima, bolongoli. Na fête to asalaka bongo. Goma tabani to toza na miziki awa. Mais motoka Manu Dibangu ndo number one, sekomaki number one Afrique, mais abeti saxo pa na pas grand kala. Donc tozoboma, toza na eloko moko tozoyeba na biso te. Na biso kala, soso alaki mokonzi ya banyama, leyaki lion te. Soso banda kobanga bor na rouge wana, bamonaka chapeau, bamonaka lokola neti apanza makila na motu. Soso aki soki aleki balion, bapakasa makambo, bakombata basala biso mokolo mososo bimelamela na langwe na ye, azobisa bamboloko, bosimbelaka nango eloko te, bokimaka pamba, bosimba ezala nango eloko moko te, bakosimba lokola lox nanga yo lioko moko lia ye. Boyida montre bazwa pas soso, ala mosusu montre na erataka te. Biso moko tozomiboma petit fait. Bato bamina kobanga biso, lelo babanga so biso te. Topesa exemple simple: DJ Arafat oyo asalaki succès, akangi mpe akangaki mpe Afrika, idole na vie nani? Bill Clinton pa Wera, travailleur na ye te. Apesi Makitosh mbote, c'est pour comprendre. Parce soki Bill Clinton baye na Wera na Nsone kota ya DJ Arafat, ntango akobanga Bill, basi ete Bill abinga te. Normalement mambwanga ewiti la. Moto aformaka ye. Sikoyo bato babanga Arafat, Arafat babanga Bill. O Bill abike Nsone nde mutu na ye. Omona otona olingi abeta na Poto, babi te, vomi Arafat abeta me yo te. Mais bino mo bozotika. Est ce que oyebaka mwana mo babengaka Daju? Autobeta awa yanangi natuna mpe question moko par rapport bino bopekisa bamisie babeta kuna, mais ya bango kuna. Bazobike mutu oyo, obike mutu oyo apropulsa ye amona star, vie Janana. Mais Janana, vie Janana atanga komoni na musique te, alingi bana batanga classe. Obi moto apropulsa ye atanga kombo na ye, ntango atangi kombo na ye, ecommuniqué, amemi, atanga kombo na, amemi na bébé, amemi aza bébé na 0 mois, soki 1 mois, amemi, atangi kombo na ye na disque na mama na ye. Nayebi ezalaki Kofi Olomide na Jibe Vialatima. Après Daida, mama na Daju, aza na 1 mois, 1 mois. Wana Jibe mpe na lancé. Kasi Daida, mama na Daju te, na th wana 1 mois, ntango star amemi, communication ekoti, eloko kutanaki mbango koteya mpo spiritualité koniata yo. Ntango papa seka amemi, abenga Daida, mama na Daju. Nde asali effort acommuniquer vie na ye. Papa ne biologique te, papa ne spirituel eza papa chéri. Mais lelo Daju fo abeta na Poto, papa chéri abeta te. Mais Daju bazokumisa nani? Apesa ye nkombo, afula ye mpo esali bongo. Obi mutu vie Jana na atikila mbongo, amema na Poto, lelo aza nambe wana na Poto. Atikila vie Jana na atikila Defao mbongo, ngai nde nakesali fo lifanto na ngai ya Gims, moto akende na Poto, Jana vie Defao. Oh. Fo nabeteli masolo. Donc alongoli nde na yolo, amemi ye ti. Abotami vie, aza petit vie, vie Jana na mikili, parce que vie Jana na moto abanda sortie officielle na bajeune na bamikolo. Pepe Ndombe kalongo oke jazz, aka Frise, alonga Frise oke jazz, papa na babi Ndombe bauti na riba na 24, sortie officielle kombo nde banda pa Pepe Ndombe. Moto ayesala yango deuxième motu Janana. Soki alongwe Viva, ake Choc Star, alongwe Choc Star, aye. Donc ayaki bongo, ayaki na choc neti langa langa star, bagrand ye ayaki ne danger mpenza na chante. Mais bogos alataka danger, et puis aza na banzunzu ya danger. Aka mokolo avie noka longa 2 ans, mais soki bongo kazali noka longa ya na ye, mais ya na vie noka longa vie Janana. Ye moto ata aza Kongo, fo tofutaki mbongo mpo ye moto aloba kolinga mwasi komona litoi. Ndenge vie Bozi abenga nsima mwasi vundes evunda, bamonaka mwa loin. Mais v apesa v Jana apesa v de femme. Bon, v de femme takenda na Gims Poto, mais Gims abeta, mais défense oyo alinga abeta kuna te. Voilà, mais Daju autobeta. Dadju autobeta. Dadju abeta mais papa chéri te. Dadju abeta. Ah autobeta na Kinshasa awa. Bozo permettre bango. Est-ce que ngato saki na émission na RT na Caribe. Moi même mutu na biso lifanto na biso, lifanto ya na biso. To bete poani. Musique ezali mystique moko libéral eloko sengo. Musique ekomi eloko ya mawa ba combattant ba komisa eloko ya mawa. Musique ezali eloko sengo. Musique esepelisaka kaka. Nana bina azosilika. Mutu mona akanga kana azobina. Tozoboma musique na so ya petit fait. L'unique so batie maçon poto atonga na maçon Kinshasa Kinshasa mona asala fissure tanso mélange ya ciment yebi yango te te compliqué mais ya poto akoniata tala ta bamaçon poto bange batongisa bapere na biso na esprit na bango batongisa bango baeglise catholique eh. Ba 1936 ti lelo fante esalama mais lelo bamaso bele mona atongi kaka ndako lelo ndako ezokamwa neti ayoki lisolo makasi efungwami na ezokamwa ndako neti wa botongaki yango lobi te boye te voilà mais na tino nabeta eloko eh. Discipline okobimisa libanda eganye eya na eloko ezaka ndule mais bango balingi mpe toboma ndule babi Kagame afingaka biso série moko ke congolais mosani kaka nini miziki te soki mpe abangaka ndule. Mais est ce que oyebi okomi okota na bazone moko lelo bacommentaire ya bacommata eza mwa mabe mpona sakasaka namoni ndeko mabi en tout cas Blanchard Mosaka okomobeta mabe okomotambusa mabe okomoloba mabe mpona bacombattant batie yo déjà na molongo na carnet parmi bato bakobeta na poto batie yo na carnet parmi bato bazokanela na poto. Est-ce ozotala bacommentaire ya bandeko? Nanga tala commentaire te. Nga soki eloko mabe ebimisa eloko mabe na ntina natala yango te. Nga tala commentaire te, nga nalobaka oyo naomona. Naloba so babeti yo. Yo kei na toilette ozela okasola bien toilette gaz solo nien solo jusque na toilette osani toilette na nga guwa te baliaka kuna te. Nabetelo nga combattre oyo to alobaka mpo na nga namona yango kaka mabe oyo to alobaka soit bino balobi ya malamu na ondima soit mingi balobaka mabe. Mpo yo mposo olobaka mabe. Mais ngai balobi natali moto avandi na Bokecu ayebi Mosaka Kagame apesi ye mbongo atumbulaka biso aboyaka makambo ya bakombata yo mpena ndenge oyebi Kagame nde bopanzaki basango ke ayiba bakolta na ba so apesi nga mbongo kasi nasombi nte natiki na mosalo nasomba veniste nanota liputa meme yo nakobenga na yo nanota liputa to lopamba nanota mina mosika te Blanchard Yves nani nde naoluka mbi oyoki nazwi mbongo naoluka ngai te abi mikolo na oyamba te mokolo chef coutumier liputa kaka na 54e niveau Kagame apesi nga mbongo bakosenga makambo nga aza victime ya makambo ya bacombattant vedi na makambo to bavictime bayalaka victime nga aza mwana mécanicien nazwi visa France combattant bonaya mondelo ayebi ngai te apesi nga visa France papa chéri leader na ngai Mosaka akende France mais combattant abingi ngai ake France te na victime ya bacombattant soki bato amona kosepela no neti ndenge nini yo moto obundela yango bona ya supu poto obundela ngai na nini ozoluka nga vivre na musique yo olingi musique ebeta te omoni okomi na esprit ya nuisance bapesa so chance tobeta bon tobeti te 11 ans eloni ebongi na pays nde bango tobeti te 11 ans eloni bazwi nde tobeti te 11 ans bapesa so mosala na biso combattant pourtant na problème moko baza bato ya mayele bapela baargument na bango ya bien mais problème yanga argument na bango yaka bien na palais du peuple na musique te argument na bango eza bien basala memo bayeba na palais du peuple bazwaka makambo musique ya politique batiaka na musique paka makambo na yango ebebaka na ngai yango bayeba kosala part des choses ya namonaki combattant aza capable un jour akituna kamunde na pharmacie ake na kwanga na ye oyo na biadi pesaka kamunde ya ngulu ya te ya ngulu parce que hotel te banovage abi te kamunde batekaka comment mama musique ya politique otya na musique eza na sens te. Et le c'est une réconciliation voilà ekosalema problème eza te mais problème na bango baza neti nyoka mitu seti nyoka ya mitu seti ata obomi moko moko seti six ekoswa yo te soki obomi mibale 5 napesa otyuka mbomba alobi boye napesa 3 dire ya bacombattant moko ezocontredire moninga avec des paroles baza na baparole contradictoire oyo totanga na chiki donc oyo ezocontredire oyo oyo ezocontredire oyo ndeko na nga tyuka mbomba lemba table alobi nini? Alobi nini? Bato bakobeta na poto nde tokomonela il faut Fally Ferre héritier parce que bango babetela gouvernement te ya mboka baketi micro bakenda mpa babe masombo ye namonaka un jour atika bulo wana ndimanga akamona azwi so asala émission azwaka 60 ya combattant 40 azwi ya bamusicien un jour atika namonaki mpe aza mayele ebele napesi ye mbote mpe aza babe masombo alobi te biso moto akobeta na poto nkombo na ye Innoss'B Parce que atongi bandako na est, bazwi micro troisième tour moni te, babe aboyi tsura boye te, ba bake na micro pa ya Tchuke Lipasa Bokechu. Oyebi alobi nini? Ye alobi ere na Inos B, moto akobeta wa bayembi trois combattants na jour moko, balobi trois masolo yana benga bango nyoka mitu seti. Soki otali Selezino akangi badossier bonete, akuta atika classe kala na Njili na ebende kuna na ba Saint Thérèse ekole kutu ata couleur atiaka ata nini na Kondolopeke, ekole na bango mpo yatangaki na Saint Thérèse garde babenga Kondolopeke, atiaka ata couleur na Kondolopeke te, mais asimbi badossier nawuti préfecture, musique eza te. Oh, mokoso akamwa préfet oyebise outi préfecture, musique eza te, mais yo oyaki na compte ya nini? Abisa préfet nini? So préfet simo so tosala nini? Préfet bilingala ati Selesino, yo nani ayaka no oyaka na compte nini? Abisa nani? Marie Paul. Marie Paul ayaki na compte babeta bale na poto? Marie Paul amemaki babeta kike? Marie Paul amemaki ye mpo babeta jeu de 6 na poto? Marie Paul amemaki na compte ya nini? Bo ye alingi nini lelo obeta te? Abona Marie Paul abeta ya ese sani balela basumbela yango eza lelo tobamisi bapere to akala na cimetière. Bolamuka, batata oyo bateka mapangu katikati to mobimba mpo bana bakende poto. Soki si bapere yango bobandela yo motyanga boni so baza 100 bato basomba mapangu mpo lupango ezalaka na bakidemo nango moko boye, ezalaka mboka na bino. Lupango koteka, lupango eza village na bino. Lupango koyaka na nzala na libanda, soki otuna lupango oyoka climat moko boye change. Lupango okosomba 8 millions, mais soki oleki kaka mpo botama mpo ozala na etikalaka. Soki babala mosusu ba tous les pères oyo bateka mapangu mpo bana bakende na poto, misusu bakoma bacombattant lelo. Bapere wana bango eselaki susi ya papa wana. Soki namona ese papa ngai teka lupango nake compliqué ya misie na poto na lobola bango pamba pamba. Natuna bato tengabi nga so nayaki natika maloba mpa nake soki combattant so ngaki ebeta misi atika maloba nini? Chemise nga chemise ya bleu na bola Fabrice tala te coupage wana na bola ya déplique yelango sangisango na kobola vibrateur mwana omonani papa kebe azomona. Parce bapere bateka mapango mpo bato bakende poto, basalisa biso, basalisa biso bandeko na bango, basalisa mpe bapapa. Soki okóma nano na faux boule, osombi lupango mosusu te, otinda mbongo ya mabele te, bapere bafamille panzana mpo na yo. Lelo pere so bazongisi ye lupango ne oteka mosusu mpono. Est ce que baretour mpe eyaka ya kofinga yo na batelefone? Na mesana, na mesana mosala nasalaka, bafingaka ngai, mosusu mpe bakumisaka nga, eza nango normal. Oyo alingi nga namona ata nga nalongola ata ba 100 ata ba 400 combattant balongwa mpo na ngai. Moto abenga bino yo moto otisangaki combattant, abotalisanga makambo batalisanga te na bato na osala babulo oyo otalisanga mama miziki, batika yango na miziki, mama politike bakende yango na politike. So toza na badroit to revendiquer na palais du peuple. Apartir wana nalongwa, namona kokenda kokesomba kamunde na pharmacie, nake mpe na kwanga, bamona neti zoba. Obike bacombattant mosusu bakende na so idée moko ke banzembo tobetaka yango, baprésident babimelaka. Siko seni na musique wapi baprésident babimelaka? Abatikala seni ekufa nango, bapesa so mbongo ya seni. Tobeti nzembo oyo, Daniel Safa akomi député. Tobeti nzembo oyo, Vemboza akomi boye, ekoma bongo, ezalaka te. Voilà. Mais naturellement, par rapport à Kofi Olomide na Kamba, te, bonne chance vie aza mpe motu yo osambelaka te, koka moso misi asambeli ya nango grave te. Soki osambela, c'est comme si ake kaka à laver image ya nalali badire Boketu nde Boketu afingaki. Te, nalali badire na ye te, mais ngai namonaki ndenge Boketu afingaki bakimangisa benga babeta mama na wana, nayebi te, mais ngai namonaki Boketu badire azobala bapère spirituel, eza bien te. Nabeki basuka boye, ngai beki basuka boye. Omoni bosiko ndenge nini ngai tunaka mpe problème mpo ya combattant, ndenge bato bazobundela bana ya Congo, koma bato bobundelaka ti lelo, ti lelo na Congo, bato tobundelaka ti lelo na Congo, ata moko na bango nanu te, ata katikati ya moko na bango tosala neti bakati te, katikati katikati ya moko na bango asala émission te, andima guerre na bango, asepela na bango, ata katikati na bango. Boso mpena bacombattant banda kobunda vrai rôle oyo bakamba nango na liboso ya Kinshasa, banani? Bakolo kombo nde bacombattant ba UDPS. Bango bandima te, bafunga yango bacombattant UDPS. Wana ya mwa mwa parlementaire debout. Te, bavrai combattant bango wana. Oh, esi Bokeso ayebi pilipili ya gaz otya mateka na miso, ayebi ye so oti mateka otya na lipa te, mais combattant atya mateka na miso mpona pays oyo bayalaka wati boye te. Bakolo kombo obi unité moko ebima na pays oyo, après unité wana, po histoire, on ne change pas l'histoire. L'histoire nous change nde banglais baloba wana. Histoire nous change boye te, on ne change pas l'histoire. Unité moko ebima na mboka na biso Congo, à partir ya unité tolongo na bamabe komoya unité komo na ibu moto asalaka yango Honore Ngbanda, combattant. Après ibu tozwaki kuluna te, après kuluna tozwi bashege te. Mais bato bazolinga te yo atake mpisi na Ngwanda, keba. Natake te. Mais makambo ozobimisa, ndeko, atika biso. Comprendre nga te. Donc obien nabomba na nga histoire, bobenga nga historien. Histoire, obengi moto historien mpo asala nini? Mais yango wana nde balingi te wana na motu. Soko ça va, bayaki vie te, camarade nde moto asalaka inte ibu, lukela camarade moko na ntango. Oh, mais kolo ibu nani babo kata mitu na cinquantenaire yango ti cinquantenaire oyebi te, banda okata mitu, bato bakufa no to kolo ibu yibi ye nde patron bayibu te. Oh, soki abi judo na Congo, moto asala yango, aya nango komene maître Chembe. Bando benga judo Alzajou, premier club ya judo na Congo, Alzajou na Saint Georges wana, passé de fête ezalaka. Bamaître babelève na ye, leki ne moko maître Mamisa oyo afoma bamaître ebele na Congo, lelo akufa, azosala na banque. Maître Chembe ayaka na 4 Japonais, babenga yango Alzajou. Bavie bavie bapauvre soki sora maître oyo ageda anda oyo asala te, akesala ageda na Kasavubu. Maître Kalenga oyo mokili etango ake poto, amati judo kilo, babenge Bobo, Bobo Vandom, biso obenge maître Kalenga, tozomoni awa na Lizaju. So tobiso kocombe mitaye na judo na Congo. Donc nalobi mabe, nakosi so nabi maître de cantor, moto ayena bafull contact awa, babiloko ebelebele. Maître de cantor akufa na Jamaïque. Karaté oyo ya karaté ebandaki na Braza, mouvement karaté Decantor ke Brazzaville, aye nango na Kinshasa. Decantor moto aye na karaté awa te, komi na babandele bamaître Jango. Ntango bavie Mamba Chako, vie ya Kitambo te, Kitambo nezwa bachance yango, vice champion du monde ya boxe akanga Kitambo, vie Mamba Chako. Deuxième avenue na Lusambwa, vice champion du monde. Abena sai sai. Pai sai sai kuta andaki kolubele mama ya biso na Mamba Chako te awa. Na coin awa ti? Eh, na Mamba Chako, deux parcelles. Comprendre, Kitambo azwi bachance wana, vice champion du monde awa. Cardinal ya ya Saint François Bokeleyal, papa Bokeleyal na Chanik Kitambo. Kitambo azwi susu chance ya quatre bato maboma Congo bayebana, bazwa succès koleka bamusicien mpe ebele. Bakita Kitambo Banani? Premier moto ya liboma ayebana, bayemba na disque Aquatite, le trio Majese eyemba, bamariona basinata bayemba moto ya liboma anova na wenza monene Aquati. Deuxième moto ya liboma azali koyembi ye Nani? Wosongo Chaya. Eh. Kasi moto ya liboma Kitambo te. Oh. Ayebi nde babwaka te, bayemba, ayebi yango te. Bave nono na vie bebe ka basangisi yango, bake nango arriba jo Wosongo Chaya. Troisième moto ya liboma asala succès aki docteur, aki maçon. Bana bakimi ye kimaçonnerie ne nyonso, akomosala ngo na ndako ne ndako, bandako etesa niveau moko, akomisa ngo soki 57 chambre na kati. So aloti brique, aloti ciment, atiaka, atongaka ambuta bilengu wazola dia yaye wazola yukuta kulumuna akuluma kulumuna bobo bilengu. Jina mafa abwaki ye Zaiko famille day bakei nazotango oyebi no. Nazoyeba ko. Quatrième moto ya liboma na Kitambo asala, Kitambo zongo bachance moko, asala succès koleka musicien, Sakule mama yes. Juna Mbafu Sakule riba jo Sakule mama yes, papa vie Sakule aki face na biso. Ye mpe liboma kaka. Kasi bato maboma te, mais bobwaki ye kaka, bomonaki ye trop te, mona bamusicien bazo s'inspire. Eza lokola moto ya liboma moko aki mpe vice champion du monde na boxe, mais ya utaki poto, barefoule mpo na liboma, ayaki kotambola sola poubelle na nzoto ne. Soki aleki bino mwa 40 minutes mpo solo esila, alova na poste bili, aotambola na basaki ebele, oseli te bo na poste ya ville bili, auti okufa mpe. Donc ngembo même ozala liboma, mona succès, ozala motu malamu, succès. Kiambo eza source ya makambo ebele, mpo première moto adécouvrir capitale okipe Pierre anova na Chanike, moto asentaki mwana na ye esclave ya Brazzaville, akimaki awa Ngalema, aseki vanda na camp Tshatshi wana ya babenga commune wana nyonso Ngalema, mpo avandaka na mwana wana na Ngalema. Ngalema nde abengisaka deleki na ye Selembao na Lingwala. Oh. Oui. Bakoma bato. Baesclave Selemba yepa Congo bacapitale, banaosala chasse. Lingwala yaki premier cimetière ya Congo, Lingwala oyo. Cimetière wana ezali kote nini? Cimetière bakote ba omoni bakote ba maison Schengen wana ba diagonale wana. Premier cimetière ya ya Kinshasa elaki wana te. Na Lingwala wana, Lingwala. Eloko elaki te wana ngingi eza eloko te babenga ngo mboka sika. Komba ngingi esima komona mboka sika. Esalama sika komi na suka. Ezami na suka. Wana kitambo babenga nini? Kitambo, premier kitambo yango moko. Kitambo yaki kavi moi Kinshasa mba eyi naka commune mo kitambo kala kombo na kitambo yana kamwaka mwana liboso lelo koma na age ya mokeke baleki na ye kitambo koma mokeke ba commune ebimi nsima ngalema aleki na monene pa esclave alaki aleki kolo pa patron na bango azalaki bato bamemaka mpe ngaliema na shaniki bato bamemaki ba districte esclave awuti Brazzaville akuti biso opesi ye lope de terre monene boye ngalema amemaka ye moko bongo biso to famille luka tomemaka na baleki na bakulutu tomemaka na chipoi banda kala nde nokipa biso te aye bokende nsima ya pont ya lunda bulundwa na kota cimetière bozwa quartier nti ekomi ya bino yango ekoma kan luka kaya famille luka bana omema kipe pierre même école na biso kimvula oyo natangi 13 ans premier premier ti sixième des humanitaires nazosenga balongola yango kombo institut kimvula parce que institut kimvula eza balabala oyo balabala komona kimvula tomonaka saint georges basima nango bantielo eza mbanza boma ezali est ce babaki ekoma mbanza boma to ntielo non saint françois plutôt comment école oyo ya monene ekoya na koma balabala il faut bahonore bato basalaka awa liboso premier pasteur noir na, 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 na kimvula oyo premier pasteur noir taza lubikulu avandi na mai ndombe na kwao pasteur noir ya liboso ye wana premier enseignant noir na kimvula awa na malonga papa matondo na kwa mai ndombe afasa taza lubikulu première premier directeur noir na institut kimvula après mindele papa wa sunzulu papa na vie moko tutu tofandaka ne mingi tosolola sola ne mingi makambo oyo tozwa yango wapi omete na yango bota kobenga ngai historien naloba histoire bakaninga kasi histoire yango sikoyo banani babetela ko masolo oyo recherche soki oyeba olia olingaka manga kolia manga fo mona mpe mokokoli yo olingi olia manga ozomona mokokoli te sikoyo nakokamwisa commune moko tosala lolendo ya commune na biso lolendo commune moko yaka lolendo na biso ya capitale mais eza nkombo ya sergent akufa euta jida epuis alie akufa faux nani wana nkombo nini azalaki suédois azalaki suédois alalaka na palais de la nation akengelaka wana palais de la nation mosu pongi eleki ngubu amemi aleki ameli abomi ye honneur mpo bahonore ye bapesi commune makombo ne kalina gombe alie na ngubu alalaka babomi na palais de la nation fleuve mpe mosika te kasi soki mwa banguba ndo babimabima babimaka akutu na shanika adjida adjida kalina adjida komone kalina yo na bobenga lelo gombe bobengaka nini moko koko vie mwaki aza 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 Thomas Luwaka son excellence Thomas Luwaka abenge koko okay. ayaki mpe adjida ntango akufi bazonore bakana bakombo nde koko ne lokola nasala kote na banore mpe na kombo oyo bobengaka kalufungula bana soto baoya bagénéral ya bacombattant baotanga babokecu te echange histoire baotanga bango olobi kalufungula kokolo nango pakalowi mpo pakalowi aza mwana yeya na toma luwaka oyo comédien oyo comédien soki babi bakombata babi bapoliticien bakopela musicien te donc soki nyonso awa soki viene moko boye akomi ministre ozuki likasa makara ya mango oke katise mpo osepesa bakombata donc ngai nasolisa su vie toma luwaka ata tiki ngai na classe na première primaire ti sixième primaire camarade aya na ngai liboso vie mouf ngai sixième na bango nayine mpo akomi ministre aza ya na nga voilà bokomi na biso ya kalamu histoire eza te ate comme kalamu nayebaka mpenza fo nameka natala nayebi kaka ke kasavubu na époque coloniale baki deux bourgmestre noir adula bourgmestre ya bandal kasavubu bourgmestre ya kasavubu mais normalement na kipwanza place batia kasavubu bakotya ye te parce que eza place batia ye kipwanza elobi indépendance na kikongo tozwi kipwanza soki kipwanza bakotya kasavubu wana te mpo ani kasavubu batya na bapalais de la nation babisika makasi makasi to bakantiaci parce que ndako ya président na pays oyo ezalaka tokoma konéglige yango lelo président félix nde apesi yango honneur azongisi yango ndako basala mpo président congo azala oyo l'état congolaise esomba neti bamaison blanche neti bachamps élysées eza bongo kantiaci ya mobutu avandaki wana kasavubu avandaka wana ya président félix mpe azongi wana président. Musée, paix à son âme, ye akendaki na Palais du Marbre. Aboyaki kovanda wana nabulukaki no président Mobutu awuti na ye alongwe fo ntaso bakisi balo ndenge yalaka yalaka, yaki evanda na Palais du Marbre. Palais du Marbre eza lupangu ya banque. Ntango baki na gouverneur Ndele nde asombela yango banque. Eza lupango ya Ndele te, eza lupango ya banque. Donc Banque d'Isaïe, lupango ne Palais du Marbre. Eza lupango gouverneur to alaka na banque, asombelaka banque eloko. Soki Ndele asombelaka banque Palais de Marbre wana, eza ya banque. Président akangaki wana ndenge esprit apemeli, mais eza ya leta te, eza ya banque. Eza lokwa ndako ya gouverneur ya ville ya Kinshasa. Ndenge vie na biso Gentini aza lelo suprême, il faut avanda pas ovanda te, il faut avanda na kati ya enclos ya GLM. Bakangama na bapapa chéri na lupango ya papa chéri. Lupango ya papa chéri yango, lupango ya gouverneur ya banque oyo. So sisi deuxième enclos ya GLM etala mpe na fleuve. Normalement lupango paye somba mpona gouverneur yango wana. Soki na magasin Kitambo, station ya boye te, mobile oyo, nsima nango, nsima nango bakota lupio wana. Avant ko bakota lupio, nsima nango nde ndako paye somba mpona premier ministre. Le premier ministre faut avanda wana. Ok, compris. Yango Mpinga Kasende, ntango avandaka wana, Mpinga Kasende avanda pembe na Mpinga Kasende. Le premier ministre ya paye faut avandaka wana. Eyala bandako paye somba po na bamakambo nde tomona baposte esomba baboite nango na bacommune ebele ebele na Bujala ezalaki pa. Donc eza bongo. Donc nasalaka, faut nasala barecherche na nga. Place wana faut batiaka place ya Kamitatu, papa Kamitatu nde faut batia na rond point Kipwanza. Parce que tozwa indépendance le 30 juin, bapesaki bango tu balaki bandele batututututu balaki wana bavie mafuta kizola oyo apesa komba quartier Delvaux, commune Albert Delvaux. Bavie papa Mombele, papa na Niarcos, ye mpe alaka kenda table ronde. Alors basengaka bango tu bopesa bajour, mais boappuye mpe jour na bino na explication ya ntina opeseli jour na yo. Bato bapesaka bajour esimbaka te. Papa Kamitatu moto alakisa mosapi, apesi date ya le 30 juin. Batuni pourquoi le 30 juin, abi na 1885 na conférence de Berlin tozwaka indépendance. Tozwaka indépendance le 30 juin, tozwaka indépendance le 30 juin et tozwaka indépendance le 1er juillet. Et tozwaka indépendance te, mais bacolonisa biso le 1er juillet na roi ya Belge, hein? Léopold. Sikoyo date elandaka, date oyo elandaka le 1er juillet eza le 30 juin. Omoni yango bandimaka date na ye. Sikoyo place ya respecte date ne eza rond-point Kipwanza. Sikoyo bakotia monument nani ya ye ti, parce que moto apesaka date oyo, bato tu bapesaka te. Moto apesa date wana, Kasavu mpa alaki na kati, bapesaka date oyo te. Kasavu mpa na kati, bapesaka date te. Moto apesa date oyo ye Kasavu avec paul colonel baki de bourgmestre noir, ye na Adula. Adula oyo akendaki États-Unis, amoni Congolais mpe aliaka soso, importelaka biso de soso toliaka wilki na roti ya babenga yango ebemba dula. Kala soso eloko moko komona etikala ebemba dula. Mpo oyo ya mama kele, moto aye kokata singa lunda bulundu, etikala lunda bulundu. Pont oyo mwana oyo président Joseph, ex président na biso Joseph akataki pont kota ya GB, malgré eyaki mpo libaya, ye akamisi yango pont solo, mais tikalaka komba pont moto ya libaya, pont Tambwe oka. Kasi Tambwe aki na libaya na bato bakati wana. Siko président Joseph aye asali yango ya solo, mais tikali kaka komba moto ya libaya. Po Congolais aka bongo, soki esalami eloko moko boye, etikalaka oyo géniteur quoi, voilà. Voilà. Eh ben surtout tali mpe bien, tomoni jeune garçon moko tobima awa avant tozonga na makambo na biso awa. Abeti wakin se fort engeng soki nini awa, basupporter bagangi oui. Donc asali succès rage awa lelo na ville ya Kinshasa. Tomoni babeda show, basali bavideo, bafiso saisai, baartiste, bamusicien, banani, bajournaliste. Lelo mwana wana azwi en plein, eza mpe na epai wapi paleno mpe ezali na Bumbu. Nayebi te ntango ozomona ampleur ezwela makambo moko boye oyo peut-être ekoki komatisa mboka na eloko te, mais bato bazosepela nango ndenge wana. Nayebi te, Blanchard Mosaka, esali ono ndenge mwana wana? Osali nga, nga ntango nayokaki oyo batindeli nga mpe naluki nayeba eloni aloba ti sikoyo. Oyo ayebi yango ayedenga, naomona aloba nde neti eloo te, mais aza na chance moko kaka, aza na chance moko neti Satan azwa na Bible. Onisi chance moko Satan azwa na Bible. Linga Nzambe meboya Satana, mpala Satana kaka ozobwaki libanga. De Genèse Apocalypse bakoma bakombone na bakombone yaki yanke démon, moto mabe bakomonaki yanke neti kaka Blanchard, Charlie Mosaka, Mavuzi, Satan, tous les kombo na Bible. Mais kombo sika te ndo ateyi vérité eza te. Kombo ya Mukuna aloba vérité eza te. Kombo ya Pote Mutombo, roi. ya enseignement eza te. Mais Satan oyo aye koboma, asali nini? Kombo na ye partout, de Genèse, Apocalypse. Neti petu c'est bon bien nga biso yo te, nga biso nga na biso lite ya kanda bo. Si oyebani sikoyo, okomisa makambo no ya solo, sala cours pastoral, koma pasteur ya solo. Omoni mama moko aya koteya vieux Etienne Tshisekedi. Tobeta ata mwa tour wana. Mama moko aya koteya vieux Etienne Tshisekedi, papa na biso, ayaki kamali na masa na ye, soki François abileki na nga, koma maa pasteur, alukaka teya yo, Nzambe alobelaki lomo mpo na yo. Ba yebisa na oyambe lobi leki na ye, abandi oteya vieux Tshise, vieux papa Etienne, teya, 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 sisi oteya papa Etienne, yebisi ye: ozoteya nga, oza pasteur par vocation ou bien olali ose programme pasteur? Mpo na Congo toza na bapasteur oyo Nzambe abenga bango, na oyo bamilamukaka, bakoma basimprovisa bango moko. Omona azobanda Nzambe aneni te na kati na ye, donc amisala yango ye moko boye te. Abi ozobanda nga oyo etake pasteur oyo Nzambe abenga, apele, ou bien ozaka moto esprit mpo otangaki Bible, mpo okangaki de verset Bible? Réponse ezalaki nini? Abi natanga cours pastoral te. Abiki esala cours pastoral, apesi ye mbongo. Mare wana akesala cours pastoral, alati baplan na bango ya pasteur, akomi pasteur, aye te. Yasu papa Etienne Tshisekedi, papa ayoki mateya, natuni: bo wapi église na yo? Abi église na ngai yaka te, place te. Abi oza na mikanda église na yo? Abi nano nazwi te. Abi koma ozoteya eloba Nzambe, Nzambe moto ya ordre, mais ozoteya na désordre, oza na mikanda te, oteya te ndenge oteya? Bon point, zwa mbongo, kesa so mikanda église. Mais wana kesa so mikanda église nde troisième tour ayaki ateya papa, akuti papa, papa babisi papa okende poto lelo, kokende mpe ya poto, kokende mpe poto wana. Mama Mars kuta ayebisaki: non, papa oyamba yo na soki toyei. Mare mo atémoignaki na TV na RTNC, kokende mpe papa, Nzambe azwi molimo nini. Mais papa akenda, matikili mama na biloko nini ya mibale ya motuya? Atikili eki pasteur ya solo, atikili eki mama komi na pasteur. Bonjour yaya. Mama komi na papier ki pasteur mpo na papier tie akomi église na ye. So bakokanga église, bakokanga église ne te mpo na papier tie. Donc atikeli ye ya motuya, atikeli ye ya motuya. Olia asali neti moyibi mo asalaka. Soki bateya ye, azorappeler bateyi boteyanga te. Namona Ive Pan fongola ndako nebongenaka iba pa Ive Pan. Soki otenga bongo motema mona iba pa Ive ya te, bayelobi abi te. Moniki naleki pa mosaka na koyiba na butu tisu, bakanga ye, babola ye. Ye moko motinda bapasteur basali na Nzambe maloba. Sikoyo nakomi libre nana mama na pa 23 boyala bino to baye bakutani na ye, bateye te, bakufa. Me motu wana akufa, akenda nini oyebi? Nabongoli te. Omoni papa Etienne asali au contraire ya parole ya moyibi wana. Ye aide mama na papier, aide mama na mikanda. Lelo atiki mama nord, mama église nde batungisaka susu te. Mama mpa bato batuta toloba pa pasteur, ye pa pasteur. Kado azwa papa Etienne yango wana. Nga masa na nga moko boye, Bernard Manzo, atiki nanga parole moko na biso. Soki toyei, namonaka ntina nsenga elamba ya te, namonaka eloko akopesa ngai eleki parole wana te. Parole aso na biso yango, motu nyonso nyonso azwaka yango. Abi nanga mosaka na vie yaya, naleli yo, yebi yo, yebi. Aloba nanga Bernard Manzi, aloba nanga boye: mosaka, mpo oyina bato na vie te, mpo okoma motema mabe te na vie, mpo omona, mpo omonaka neti okoma envieur te. Bernard Mando, parole atikalanga, ayewi fakini aka mwana asengaki eloko te, elobaki moko apesanga, mpo parole apesanga eleki biloko to akabelanga na vie. Aloba nanga: monaka makambo tu normal, yebaka ke bakobotolo mwasi, bakoyiba mbongo, bakobotolo ketch, bakoteka lupangu, bakocompliquer yo. Abimonaka makambo tu normal aussi longtemps oza po vivre longtemps, obela attention, tobela stoma te. Nga basinga camarade nanga tonga nga, namona yango normal. Namona ah, Bernard alobango ah, moto azwanga ketch ya Puma, banouvelle collection ya ketch ya Puma oyo. Oyo eza Puma. Bongo so bati niawo na nsima nani oyo yaya na niawo ye. Donc lelo nouvelle collection nango naka na page kaka balinganga mingi, naka na page na biso yo. Abina bakoyiba nouvelle collection na ketchup oyo, monango normal. Bakoyiba mpe blanchard mosaka umela, monango normal. Ozwi tozovivre na mokili, onokutana makambo nyonso. Abi omoni ndenge mokili yoka eloko abakiselanga. Abi omoni mokili basala ngo, aza ni pasteur te. Bena manzo ya pasteur te, camarade nanga nera na poto, napesi madame Nelisi mbote na bana na biso. Abi omoni mokili basala ngo. Abi mokili basala yango na baforme tout, eza na bacourbure, eza na barond point, eza na basurface montagneuse oyo ya montagne, eza na bavirage obakiseli nga. Abi eza na basurface plane, ya plat. Donc vie fo ya na kozwa na kozanga na bacontretemps, abi monango nde basala mokili chaîne de montagne. Nyonso ezali omati. Abi vie eza bongo, kozwa lelo loboko bongo. Nani si alia biloko ya 15 jours? Mais nzala 54 ans osilo mpe na kwanga ntesa 200 francs. Libumu eza lokola libumu ya mutu, tokomprenaka libumu te. Otonda eswi, oyoka nzala eswi, soki elingi nini? Tokutana na star du moment, star du moment toloba. Nazobetelo. Petit na biso. Petit na biso wana alukelo mwa asala esale bien, parce que nazokaka bato bagangi omoi mpe batindeli bakomante mpe benga congolais ko soki mwana classe me babengani na ekole te, batya bafoto ne na ekole, atanga lisusu te, asepela mamo ye moko na mundele. Bo koma na kamana mundele, parce que sepelisa ye mwana na bafanatike bagangi, omona na bapatron na bato bazokumisa nango mwana. Mais alobi nini kaka ye moko ba yango na bien congolais. Bacongolais ebele so baki bana classe, mais bazwa photo na bango bambango na baekole, omoni ye atanga lisusu te. Soki omona na basupporter bagangi, elobi nini? Mais azobeta baanglais, yo anglais azoloba wana te. One is the world and see the mister tina nini eo ozoka yango te, baanglais ezobeta ma. Mais mister message. The world, yo anglais wana beta. The world, monde. Bon, mais c'est na monde tokaka tokenda tokanisaka yango, mais c'est na monde. Mika fala biso mosusu petiongo alobaki lobaki. Oyo olobi daya, mais c'est na monde, soki bato bagangela ye nini? Mais la minute oyo aleki na impact quand même, ozondima aleki na succès. Mais nalobi na yo, Satan batiai na Bible de Genèse Apocalypse, batia pasteur moko te, mukuna batiai na Bible, koka sika te batiai na Bible, ata tei mutombo batiai na Bible te. Mais Satan batiai de Genèse Apocalypse, mais bapansi bolingi te bokeba na ye, moyibi, comédien. Bapesa tokendaka na bakote wana. Satan sepelaka mpe libanga mpo babwaki ye. Frère to en Christ akoyemba nzembe, frère balinga Nzambe, keba na Satana. Satana avandi, babwaki ye, mais se babwaki bakoma Satan na Bible na ndenge bien, na ndenge fort. Siko mpe tokokoma histoire moko okoma ngai na yo kamwe te. Nano sikoyo kokomi lokwa Kalina oyo tobengaka Gombe, ayaki ne adjudant suédois, balie na ngubu. Moni moto abi ah, tokumisaka Kalina, me ayaki soldat adjudant. Ah, tokumisaka Kalufungula, tosomba biloko na Kalufungula, ayaki adjudant chef, mazalaki koko batoma luwaka. Oh ah bon, napesa baexemple yanga. Institut Kimvula nalakisi yo ti ebi soki to bamindele balongwaki, première enseignant noir oyo atangisa na institut Kimvula, komone na Malonga Matondo, na Malonga, tata Malonga na nsima église aza na mai Ndombe. Ente ocomprendre ka oh nde atangisa nani? École Masamba, école Masamba taka, école Masamba à partir ya Kimvula accompagné fo asala baécole. Maintenant napesa ye matière na Malonga. Ocomprendre naso no ntango première pasteur ateya na église oyo komene te aza Lubikulu na mai Ndombe. Bakomona neti ozofonde. Mais papa na Henri Mambu aka na France. Natanga koma mwana ne mwana kitambo, ayebi ozo mwana kitambo te, abeta masolo ba kitambo te boye te. Soki apôtre Paul, apôtre nani, Pierre abeti masolo na bango ya ta banamela bakomi na monene na Yesu, yoko boya bazalaka na Yesu wana. Alors nalobi na yo boye, nga beto masolo mwana kitambo afeni okoma nango Kimvula oyo elandi yango mai Ndombe. Si ah, omoni mwana bapasteur mosusu alobi kuna makwala nakoma nakosa ye mpe mwana bapasteur Kimvula, première pasteur nango komene Taza Lubikulu, papa na tout droite, bazali na nsima ya ekole wana. Kutu bavanda na bamapangu oyo ta baki na Kimvula. Kimvula epesaka bango tina bamapangu na bango wana eza ya Taza Lubikulu ototeka. Henri Mambo na France alors benganga omo mponga mpe Mavuzi Mambo, nazwa koma mosaka mokolo natiaka vite abi mponga nabeta na première division avant question na Messi, oyebi te. Bon, so nakosi oyebisinga te. Mais baleki na la malgré na kar malgré na mwa kar no ya Benzema oyo bafingafinga nalobi yango ya Benzema oyo babi ola ah, titotika kaka. Mwana poto akofinga yo ke ah, kamini oyo malgré Benzema aza nango, mais eza nango moins cher awa na poto. Mais awa na poto eza mboka mondele te. Yebisaka nde mpa na bino na Bujala 23 naka etala yango soki eza nazokutaka makolo ya bato na lupango, voiture tekotaka te. Bon, sikoyo bananga voiture omona moins cher kasi na poto te, yaka nango awa lelo na Londres. Tous les voitures ya diesel ekiti na barange ekomi ba 2000 dollars, barange oyo ba 50 000. Oui, bapekisi voiture ya diesel na Londres. Tous les voitures ya diesel ekiti ya baprix, bacamion na bacamion ya 50 euro, ya 50 livre ekomi mpo balingi te, bapesi yango délai, faut elongwa. Donc okama mikolo babiloko ya badiesel ekoki bana Londres, bakobwaka yango awa mpo ekiti ba 2000. Omona New Range 2000, Infiniti va danger 1800. Sikoyo ntango ekokita, likambo te, ekiti na mboka na bango. Yaka nango na vei na pa na bino na Kimvula deni, Kimvula numéro 22, to ndima yo. Matadi ayebi makambo wana te na boma. Yebi kaka Range Rover te yawa, yebi kaka Range Rover te yawa. Oh, mais na bien eza mpe biloko na wenze, mpe biloko na wenze. Mama, marchandise eza te. Soki bakomaki mopiko ya ndunda 2000 francs, lokola okufila tata na mama, okoti wenze, bakitila, yaka na Matadi te, okokamna mirande 15 000 dollars. Mpo na douane. La douane. Mais osasa biso asengi 1800 obi pardon, natika wana mboka. Mais yo mpe bakotelaki yo, papa chéri abengi bengi pour kozwa plan oyo. Mais likambo te, nasalaka wapi to 80, nasalaka wana, nabunda babulu bafinga, mais eza nango grave te. Nabeteli yo te, tomonaka bato ebe bafingaka biso bongo kaka ozokumisa oyo, mais awa eloo te, awa eloko te. Na mboka mondele mpe basalaka ngo boye te. Mbwata aza méchant, bana babeba lupango na bango, aswaka bango. Mais okotaka komi libokangi mokolo azaka te, mokomi mwana mwa 2 ans azobete bambata, mona te, ye moko neti mokolo azaka te. Aya opekisa mbwa. Eza lokola na zamba boya de bongo moko abungi, ongo obenge na sifflet, osambwe, okobenge na sifflet neti nzoka sifflet osiepa makaku abomelaka baninga, okosapelaka neti wa nzoka sifflet léopard alukela mwana soki abungi. Donc lelo soki abungi na zamba, okomi zoba, bokobenge nini? So mpe abenge neti Yves, Yves, olamusi balinga mpa ona okende mpo luka mbolo, baluki te. Aza koto. Mutu moko aza puis musuni oyo tolia te, musuni ya bilamba bo oyo nde musuni ya sika, musuni ya ketch. Ah, makako alina alata boye te, devant li azokamwa taka ava mbolo soka lili akamwa, aokamwa nana nana leloka boye te. Ah, ata ezo chaîne tabi, oh di oyo nyama ndenge ese ngubusi na monene chaîne. Jamais. Etanga mona so na baki nafongola kaka lioma te avant nalia, tosaka ne nani oyo ndenge moto ajoue, oyo ndenge nyama ajoue, bango mpe te bambata na baléopard. Omona okofinga place moins cher, mais na mboka mondele te, yaka nango wana nabetelo bato ebele na mikili mpona malakar, mais ti pala bango baso bato makolo kama te ezokota camion nene ekota te. Donc soki omoni moto aza na car na Kini, faut bangaka ye. Kini toya bacourage, tovivre na mboka crédit te, tovivre na mboka te oyo nyonso te mondele asali asali esalela yo na mbongo mwana elaka a te. Awa soki osente kipe mwana oti kokufa, soki oboto mobelela yo mama bakokolo na balabala, oyebi kaka kosente bokobokola. Ozomona ngai na state de 5, de 0 à 5 ans, mwana aza ya l'État. Donc mwasi akolamisa mobali te, somela mwana couche ta pays ta pays. Ah mais oui, so mwasi alamisa, somela mobali couche, oke fundi na commune. Na États-Unis, mwasi alakaka mobali so ake changer voiture na ye. Mais oui, bosala kozwa ndenge moko. Aso papa nalembi na nga Z4, nazela basala Z mosusu, nasomba mosusu, nake somba pango, ake somba Pajero, nalaki yo okotika na lopango, otikaki, omonaki na Prado, okuti na amer nini, abinaki nasomba ngo, asala besoin mbongo mobali te po asenga ngo. Bébé shower, bébé shower, bébé shower, natikaki yango. Bébé shower, mwasi akomi na terme na 9 mois, faut batia na salle, bato babota bapesa biloko. Awa eza aso batie bongo nde bato babota baye fingo, obika kopanda makolo, mobali amonanaka te, kutu awa moto akobota azo fingo bana ofandaki, tata naza te, aide accoucher ezami, azofinga moto aoyebota, ozobule. Ngai namona wana hôpital ya kitambo, semo mama wana apasola bapota, ayokaka te, donc ozoganga neti ayoka te, oseka, omona apasoli so makasi. Tala courage, aza toa bacourage, tovivre na pays crédit eza te. Osigne mwa mbongo, bombaka, osomba lipa, ofuta palo, ofuta bonne mwana akende chiko, encourage boso bapesi so grâce oyo bamasa biso baza nango ke mondele apesa yo crédit, camion ozwaka na crédit, TV crédit, ndako crédit, bana crédit, nyonso crédit, tovivre so plus mieux de to bacourage. Voilà, Abed Achou azwi petit na biso wana en charge et puis voilà. Ngai naloba nani alobi bine eloko mo epatenga te, bato bakangi elobi nini? Mais aza mpe animateur mpe ntango na kaka azobaka. So animation eza bete kosepela ne, mais eloko wana elobi ni bon, eza mpe normal. Na feti tokozaka na barepas to makasi makasi te, to na baparasa bangombe. Na feti tokozala mpe na mwa gratana mpe ye, tokanisi bumwana biso mosusu mpe mikate toye, tokanisi bumwa elobi nango. Na kini tozwa mpe bango ti bayaki yaki makolo abazombizombi bafwati tabanie batetela aza wapi? Deuxième nzembo yana kawa, deuxième nzembo. Seke mpe mpona pétition na mpe. Deuxième nzembo kaloka ti fasu loko eza bavoyelle, bavoyelle aya etikali bagangi. Etikali a, etikali o timko bavoyelle osila esili ezaka a e i o u. Mais nga problème, 25 ans esilaka te. Problème na sanction mikolo na minute azolia yo. Problème eza te, eza likelemba te, vie eza nango likelemba. Mais nga natoki te, bana ya natoki yo troisième motu naza kaka te. Seke nga aza nano mpo troisième motu chaque jour madebo, chaque jour nasalaki émission te. Lobi nasalaki te na Dide Nzita nde naza nakosala su lobi, nakosala su lobi ya dimanche. Mamilela na posa na nga, nga asalaka boulot chaque jour, lopa na nga ça va. Maintenant abela shura mona o te na luka. Nga bongo abela shura boyebili wapi? Donc yo yo na mbele na bokuta te, babela suka patron okeseni. Wana moto afali. Te, apa masa na biso mpupa apesi mbote mpe ake bokese mosusu nsima abeda sur batete ndai maboko banke baya bino dika bato wana toyoka bakombo wana baya da bombole bato wana tu bakombo bavia André Kimbuta. Papa Sheka abengai fumu abwala aza gouverneur ta président. So abeda chou azali moko ya baye babanda na Wenge BCBG. Papa Chéri. Fally Ipupa te. Te, après biso nde akepa Fally. Mais rappel na biso chaque conseil azangaka te. Papa Chéri abokaki mpe na conseil ya dimanche, mais baza bapatron te, balokola bato bato balingaka bale. Okomonika na match ya Barcelone nabi afanatique ya Barcelone, totala mpe match ya Real te, ata ya Mazembe na Lupopo tokotala mpe te. Kasi so soki na milieu musique nolingaka bato kaka bamonde wana nde nosepela nango. Akotala Fally, atali Ferre, atali Wata, aka mpe na Wata te, mais abanda mpa na biso neti tete nde maboko bank, kombo maboko bank ngam nasala te. Ye mwa bana nga aza na kombo alingaka koleka maboko bank te. Moto asala yango mwana Papa Chéri, bapatron ebele tozwaka chance kozala na bango. Moto abenga Ada Bombole saoudien, donc pétrolier, que ce soit la hausse ou la baisse du dollar, il est toujours présent. Katanaka te avant batila bino voiture couleur, soki ezwi boss batiaka tente, oyi moto aimporta tente na poto ya Kinshasa, Polygarde Ada Bombole te. So combien de car eza na mokili awa batiaka yango tente ya Ada Bombole te na tous les voitures? So batie tente ye yango, Papa Chéri abengaka que ce soit la baisse ou la hausse du dollar, il est toujours présent. Pourquoi? Parce que na mokili compagnie ekangaka ya suka, compagnie pétrolière, essence. So moni tozoteka so essence te wana eyindi, bango bakanga bato ya suka. Abengaka André Kimbuta fumu abwala, fumu abwala alobi mokonzi ya mboka. André Kimbuta ayaki président Vita, mais lelo akoma fumu abwala. Alobaka Ingrid Betancourt keke sola dira obima abima te. Aloba chemin de fer na avanda so na ndako. Le Papa Chéri, nga namonaki musicien moko prophète. Prophète Basika Blanchard Mosaka ekozala nini? Ah, prophète Basika, nga prophète ekuti nga asalaka prophète te, nga alobaka prophète. Nga fo namonaka ya biloko na bule na ngai neti mikolo nazosenga bato tu tokóma biso na bacombattant na bamusicien tu tokóma na bolingo oyo ya nzete akombo devant linzanza ya tomate. Nzete akombo ava linzanza ya tomate, devant linzanza ya tomate akota ye moko te. Mwa fa benga baninga ne bakota ebele mpo Kongo ebonga. Fo tokangama, unicité, esprit moko, tozala bomoko. Totali babiloko babangelaka biso, babiloko bayokela biso kele libanda, toputi yango poids. Eza neti yo mwasi moko alobi noke mama mare apalabi obike yo mpena ko eloko nakufaka pa na yo neti bamandefu babarbe na yo eza te. Obiki ata petit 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 akataka soki ata ozolala so atiki gisete koto akomi koto fo epse petit keba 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 petit keba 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 nini vie na je mandefu te tika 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 ngo tika ngo tika ngo bon ozo bule mpo momisi abeti okingi mandefu no nakrakaka yango mpo mokongo mi omona oyesa mandefu. Donc eloko babangelaka biso na Congo nano miziki, il faut totyango poids, totyango totyango soin, tobatela yango ole biso moko toboma yango. Koma yo mwasi mo bakangeli oyo na palais, omoni ndeke ata ta ndeke azoleka oyo apembe wana na zamba atambola likolo ya lion. Na mokongo ya lion, lion abomaki te. Oyebi ntina lion abomaki te? Oyebi ntina lion abomaki te? Ye nde alongolaka lion sili. Ye nde abomaka lion bainsecte mike mike kaka na lion. Lion kozwa liboko nde atyango akonta mokongo. Lion esi akonza mokongo. Akeluka nzete te. Soki ye moto alongolaki basili. Et puis ye soki amati likolo asentir banyama bazolia, soki amati likolo apepi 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 lion ayebaka ekoto oyo banyama bazali. Film ya documentaire ya bato totalaka ba documentaire zoologique, moto abandaka mpo mwasi lion, mwasi ya lion akanga, mpo mwasi ya lion mutaka chasseur lion, mpo mwasi ya lion akanga obije lion asalaka lion asubaka ti ouais. Lion asubaka, asubi quatre coins ya territoire, côté ya kovanda akosuba te. Soki ntango akobeta krine, tous les nyama mpo boke boyoka masolo, bozomona lokola aza wana, bozozonga pai asubi te nde pa mwasi na otake bino. Et puis lion wana ateya biso mingi o Bible elobi quelque part: la nature ne vous enseigne-t-il pas? Lion soki amoni aboti bana basi 4, mobali moko, soki bokomi nete ba 6 mois, 8 mois, ye na mwasi na ye bayokani, bandobeta mwana mobali, fo babengana ye, okende luka. Eza makambo tomonaka bapalais, age moko bapere babanso, toke luka lar tolesa bango, tozozwa ngo mpo banyama. Lion pavandaka na savane, pavandaka wana, aza na matiti moko aliaka mpo epesaka ekanda libela. Batike mpe baya koliaka yango, baleopard baya koliaka yango. Bo bango bakoma na kanda ndenge nini? Bango bavanda na kandakanda te, bakoma na kanda mpo bamatiti oyo baliaka te boye te. Siko matiti oyo baliaka wana, batiti oyo baliaka wana, bapigme balanda yango ya balanda yango pa basala pa drogue ebotama, pa diambe ebotama. Soki lion akomi ayoki nausée to libumu ezosala epasi, aka na matiti moko aliaka, bapigme balanda yango. Yango monaka o libumu esalanga mpasi, lia matiti oyo. Mbaka oyo banyama bateya bakoko na biso nini wana ti omona do banyama bateya biso makambo ebele banyama. Mais oui, oyoki eloko moko esalami na asie te. Donc bavrai tradipraticien nde bango nde banyama. Bongo esalami na asie, epepa te bato. Nini wana? Lion il faut traverser, akata mai moko boye, mais mai eza mwa mozindo ya kokatisa, maza na mwana moko akende wana na lionso mwa kati ya te, baki lion na lionso. Nzoko aoya, lion wana abokima, apikle nzoko wana, ye atali tali tali atali atali, aye azwi mwana wana na zolo na ye, akatisi ne mai, bakatisa na lion wana, akomi pai mai esili, atiki lion wana, atiki lionso wana. Wana eza bato. Te, esalamaka, eza baka isolé. Jo moko mpe boye andaki aexécute ordre mal donné na Bible, amataka na cheval, cheval alobela ye boye, akende na cheval, cheval akende boye, abeta cheval, abi te, okende boye te mpona kobomaka bato. Na Bible cheval aloba ezalaka mpo Nzambe abi soki boteyi liloba nanga te, mabanga ete yango ezalaka na bana yo ezalaka ezalaka ezalaka. Namoni oyo okamwi ko papa na nga avide, asala traité monteur, avide mafuta, alongoli filtre ya huile, aza na teni mpo aki mécanicien te, aza teni neka ya bamafuta wana. Ya bona alaka un peu na problème na mutu, ati mutu mbeli ya Lucien atekaka na station ya, na station ya Sosimat, ati ya Lucien mbeli, ya Lucien abendi mbeli wana, mouvement tout ya battement cœur ndenge makili ezobima, akoti na lopango na biso mpe na so akoti, akoti na lopango so devant mpe na so akweka na compte kememanga na hôpital na 12 heures. Père na biso, papa na biso akoti na ndako, alongoli bilamba to mafuta alataki, ati na garde-robe, alati bilamba mosusu ya bien na vitesse moto ayali banda akufa, atomboli bawana pauvre vieux Jean, bakotomboli se ya lise, batie na kare. Père abosani ke avidaki montere mafuta, Abosani ke filtre ya huile eza te. Adémarrer car ekodémarrer te. Soki edémarrer, bloqué moteur d'après loi ya nature. Car edémarrer, atie liste, edémarrer ti hôpital ya Kitambo. C'est un hôpital etango babenga yango hôpital ya Bachinois na 77, parce que hôpital na 77 babenga hôpital ya Bachinois po eyaki na Bachinois bauti Chine. Basengi l'État basala wana. Noir alaki te, donc noir fo alala bato bakoma bafiche. Bayika na deux noir, soit huissier. Bayika na deux noir bauti nango Chine. Docteur Natiti, beau frère papa Embanda, papa Lutumba, babala na leki na kulutu. Docteur Natiti ya balaki mama Kato Kelani. Natiti abali Mayele Kelani. Docteur Natiti bayaka na docteur Natiti na hôpital Kitambo, baye na docteur Itongi auta kokufa, yaki makasi na mokongo. Baka na deux docteur noir, ah, na moko vie moko ya maindo. Baki na trois docteurs, tout batikali, tous les 12 pavillons mindele na Bachinois, na Bachinois. Banda babenga yango hôpital Bachinois mpo Bachinois baki na kati. Ngai nabela motu apasi, motu apasi apama, nakenda, bakomelanga ordonnance, nakende na pharmacie na bango, nasombi. Oh yaya, nasombi bacomprimé moko, nasi sombela yango na kweka o vertige. Oh, nde 4 jours, 200 comprimé wana eti 30 na moi, 23 na nini. Oh bule sa batraite Bachinois, batraite pili, batraite malaria na pilipili. Oye, bapasuli yo na kingo, bakotisi yo plan moko ya pilipili na bango, batongi. Etikali na kati. Etikali na kati, baya kolongola yango après. Malaria ebungi yo ta mosu 4 ans. Ozobule, mais raisonner ke papa na biso adémarré camion ezanga mafuta, camion ezanga mafuta, ezanga carburant. Mafuta yaki, mais carburant yaki, mafuta ya te. Donc moteur fo ekufa, moteur fo ekufa, mais moteur ekufa te. Tile papa so akokamwa. Et puis ntango azokamwa, yoka deuxième kokamwa so ebakisilaki. Oyebi deuxième kokamwa nini? Nini? Bilamba alongolaki, atiaki na portemanteau, yango alataki. Mais vertige, vertige, vertige oyo bilamba alongoli oyo atie na garde robe, yango alati. Oyo elobi ndenge nini kisi te. Donc Nzambe azanga makambo nde ebelebele. Bon yaya, otala te mpe moko léopard abokola mwana mboloko. Namoni yango, azwaki kutu ebele, lia ye mwana moko auta kobotama mwa sika. Voilà, ça c'est bien. Beto kotala nanu affaire conflit. Elobi nini? Nyonso tuwele te biso elobi me malgré kanda na biso, me totika ta musique ebeta malgré kanda na biso. Me soki mosaka ye toyamba ye mpo lio aza nyama kanda te. Moko ayambi mboloko mpana eza ebwele, mais pourquoi leye te? Conflit JB Mpiana et Fally Ipupa, réconciliation esalami, esali yo ndenge nini? Po dire JB etungisa bandeko ebele, bafans plus ya Fally Ipupa, po une émission JB Mpiana asala, akumisa Héritier Watanabe, akumisa Ferre Gola mpo na chanson abi bachanson evandaka na mitema eza ya deux artistes wana, tandis que Fally Ipupa avanda pembeni ya JB Mpiana, avanda pembeni ya JB Mpiana. JB Mpiana abengani bafete ebele, avanda na bana na ye, voilà. Omoni, ozwi chance na kotuna aki de trois Congolais asalaka baanalyse ya ye mo ta ndenge owuti nango ka ta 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 ta. Papa kobongisa ekeko mingi, obuki ekingo. Papa chéri asala bémission ne dita 30 minutes, bavedete baza 8 millions. Mokolo akotanga ata 3, mokolo mosusu atangi ta 4. Ana bémission so na bémission akumisa, apesa Fally bonheur na ye. Ana bémission na bémission akumisa, apesa Ferre, apesa Wata, bato tout. Nzembo aliputa eki nzembo papa chéri bayimba na Fally ti akasi papa Fally première fois yemba nzembo na liputa na Kinshasa. Bo so oza comme papa biso tobeta na sika loboko ti mbongo to liputa na kabelaka ngo, babambaka soki sisa, soki wisaka na liet, apesaka mbote, etikala mpa nanga. Oyo te yaki papa chéri yaki na bavoyage, ye mpaki na makambo nde masengaka mpena bayemba nzembo mutu na ye ya temps nyonso. Papa Fally soki aza na Kini, mwana na biso Abraham aza na Kini, mwana papa chéri omona Abraham te. Papa Fally aza mpa baza balaka bango mibale, problème eza te. Papa chéri azwa problème ata mokomo te na Fally, Fally azwa problème ata mokomo te na papa chéri. Naoka mwa réconciliation ya nini? Congolais bolingi komona sili meme na moto ya libandi keba otuna kamde na pharmacie oyebi na kwanga no osepela na oyo ya ngulu te. Bala problème te. Napesi Fally mbote paza, même Ferre po aza, napesi mbote, même Héritier, bato totangi. Eloko wana etushaka Fally te? Te, elo te, elo te. Ngai akutanaka na Fally, nasolola na Fally, elo te. Ata azwa likanisi abetela na lisolo ya bo ndenge yango apana. Na présence no na concert Fally abetaki ya Romeo table, papa chéri apesa mbongo pour ke bozala wana ensemble na bandeko mosusu, apesi 1800 $. Bozwa table ya liboso mpo bozala boassiste Fally Ipupa. Est ce que ezala vrai histoire wana? Te, nga makambo ozobeta nayebi yango kaka. Biso baconseil ya Fally, tokendaka na biso yango, tokendaka na biso, ye pa yaka ya biso, toza bien. Makambo wana toyebi na biso yango te. Et puis bolingaka fo bolukaka makambo ekangisaka biso, ezo unir biso, ke makambo ezoséparer biso. Oh, prêtre, baprêtre, prêtre, baprêtre, mais c'est les propres, mais c'est les propres. Moi, bato nanga mikili, mais c'est toujours propre. Ntango abi nanga ngai suka alakisi Blanchard Mosaka oumela mosu afolaka, omonaki mbanda na ngai. Tana mbanda ngo na voiture, mbanda na voiture, atala mbanda na voiture soki eza nani nini. Akomisinga fier, esinga mwa fier, na fier te, mais alimisa na koma mwa fier. Olaka bisaisa epeti no mabele po yeba na plan. Oui, ye mpe prêtre, ye mpe asomba yango, ye mpe azalaka nango, ye mpe prêtre ti nga. Soki avantage na ngai, nasalaka pa grand prêtre, po baprêtre baza ba grand prêtre. Binadama moto pamba lomoki ya miloda nkoko, comprendre. Bon, ah, ngai okobeta lisolo te, kosala ata mwa lisolo mwa moke. Betela biso lisolo moko ya conflit wana, ngo obeta lisolo ya conflit. Conflit te, conflit te. Papa Chéri na conflit, Papa Chéri aza conflictuel te. Ye alingaka kaka biloko ekutisaka biso ke biloko ekabulaka biso. Ye aza conflictuel te. Ata mokomona moni aza na conflit na motu te, nayebi nanga te. Ya concert wana mpe bato babeti lisolo oyo. Bakozo bamoko. Papa Chéri na poto, nga nakenda ya Béatrice, navandi mpena na mesa, binadama champagne ye ndeka. Papa Chéri aza Fally, atindinga bachampagne nanga, na meli, nasili mpe nazwi carburant na nga, elengi naliki na nga, mpo Papa Chéri azala na kini te, mais Fally nga nazala wana. Wana compte ya amitié na bino te? Te, namona table mpena binadama. Abongo soki Papa Chéri aza Fally, so alinga abengisa motu na BCBG, akobenga nga nanu te, fo abenga kolo BCB. Nga kolo BCB, nga aza simple travailleur, nga aza nanga lokola robinet. Soki baki patron, soki aza en dehors ya miziki, ndeki masi ezongi, alatindelo kaka photo yango. Ok, tindela, ça va bien. Alors, balle de match pour terminer, pour quand tokozwango? Na dévoilé déjà ke photo na otindelo ndeka navandi boye, moto naza na mo nadongaki, avandaki boye, photo mpo monaka navanda boye. Karim Benzema millionnaire. Ah bon? Très très ballon d'or utu Messi totikela yango ye, ye neti wana karo biso de. Ok, ça c'est bien. So eza yo mpo opesinga adresse, naza nanga carburant plein, nakoyeba adresse ata na Njili omonanga, nakangelo photo. Ça c'est bien. Pour terminer, programme aussi pour quand tokozwa album balle de match? Question tobai tokolembaka kotunaka yango te, po balle de match tozozela yango. Bandeko baotala biso, numéro de téléphone, bambote, et puis voilà. Donc programme ya mouvement, natikeli micro. Plango. Plango ye, plango, plango, totala yango wana nini wana tozela awa. Bongo ye, eso plango ye, bongo ye. Nini yango ye? Bon, tozela te, ekima te, esalanga boye te. Pardon, na osambwa pa Yves, esalanga boye te, na osambwa pa Yves. Tozotala awa. Tozimele. Tozimele plango ye. Omoni bon. Oh, mais oyo yo te? Te, oyo yanga te, oyo ya kolo nango ye. Deuxième mika benda zume mpena ko. Mais naotindela yango. Mais babi wana ezalaka oyo eza yango te, ya eza Porsche ya yo, soki eza yango oyo, yango oyo congolais yaka bongo, bongo yango te, camion oyo ya Benzema yango bona oyo defense neza. Mais oyo Porsche te? Yango oyo BMW ZK te. Ah ouais, ye jante grise, nga jante noire. Lakisa sikoyo esika bacommunauté totanda écrit. Kasi namoni. So bamentionne nde tokoyeba. Mais yango nazoloba no te, bafongoli porte na bafongoli porte, okanga photo yango bon, tokanga bafoto bazotinda na kapo. Tokanga bafoto, totinda bana mai bango bajuge, esala biso. Mo elengi voilà, lipasa no joué millionnaire. Oh, mais oyo ya basérie ya mwa kala, Benzema eza récent. Benzema ozobaka na Bujala, mwanaki mvula, mwana Njili. Ya eza récente, ya eza ya kala. Te, anga naki kala nanga compagnie moko. Sese kutu da atikani karo mpe kala. Na bien, tozosola Benzema nanu. Après toya sese. Problème te, aza motu mpe pire, motu na ngai na bien. Na compagnie yango sa ya kote asombi nga, asombi Benzema, asombi kaka compagnie yango, motu moko te. Nano mona motu moko te, famille moko te obalaki mwana mibale, moka abalaki mwana misato, oyo nini, loko obalaki mwana liboso aza danger koleka mwana ya suka. Tasi mwana suka, motu papa apesaki mpenzaki bote nde na mare na pere na maka motu omotenge nazotya mwa makelele. Benzema aloba ndenge ya otya nde babi nga otya makelele. Benzema, félicitation, faut zwa Ballon d'Or, mais so ozwi na ya oluko eya te, okanisaka obosani plo libanda ngam na ya oluko totamna na oyo. Voilà, merci Bacha Bozaka. Troisième mutu wewa. Troisième mutu wewa. Nande. Ah. Kasi tokoti na yo. Troisième amata. Topesi mbongo wewa. Ça c'est bien, programme aussi bas des matchs, pourquoi tout. Et puis bah dédicace, félicitations, numéro de téléphone, félicitations, micro. Félicitations na batutu ba concert na biso ya Rotana et puis ba concert na biso ya Malebo na Kitambo. Vraiment merci. Ba félicitations, papa chéri, par mon attristement apesi bino. Nasengi merci na Guy Menga le baron na oyo azosala mpo na biso. Vraiment, Nzambe apambole lisusu. Voilà. Numéro? 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12, numéro na ngai yango wana. Voilà, merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Prochainement, tokutani. Bye bye. Merci.